Handicap oyo batiaki ngai eza défaite, nzoka nde eza nango défaite te. Condition na ngai eza mpungu. Mbo. Eza kisi. Eza mpungu. Eh. Na ndenge nini? Do kisi Nzambe apesaki nga mpona epate na mokili na mosala na ye eta oyo. Wow, condition na ye, handicap na ye, c'est vrai, ezalaka mpasi, mais ntango nyonso, na lolenge nyonso, esengeli na biso tokumisa Nkolo lolenge oyo asaleli biso. Nous allons découvrir notre frère. Yambo te tokota na bozindo ya lisolo, c'est ayembaka kitoko, aza na mongongo ya kitoko. Na kocommenter mingi te, toyoka ndenge nini asalela Nzambe à travers mongongo na ye, bongo tokoba lisolo na biso, bonzambe mpe misala. Yaolatisi ngai, yaosali.